Bonjour à tout le monde, c'est toujours Gilmas. Bon partager vidéo, bon partager pendant maximum, bon liker l'okwana parce que ah ouzak c'est le Congo. Nga naza défacer ya Congo, naza Kofi Annan, tabombeki ya Congo au moment où se parle mutu oyakoya ko clasher Congo, tokozongi sa bango toujours na marque na bango parce que biso na numéro 1, toza ba congolais, toza ba nationaliste. Oya koya ko fingela biso batu na biso il faut tozongi se na nzela. Debordo ya koloba ki Koffi Olomide asila énergie. Aza koloba ki aleki fali pupa na bi. Aza oti koloba na émission to ti kolande na émission. Et loko na ona ko fungola bino misu matoi mutu lokola un congolais, journaliste congolais. Ayamba mutu ya libanda oya koya ko clasher ba musicien na biso. C'est comme ça toza koloba chaque jour ba pays voisin na biso baza komone la biso ba pays amike mike. Ba ba ivoirien pe ba komi ko utiliser ba journaliste na biso pona ba visibilité. Ba ivoirien ba étranger ba komi ko utiliser ba youtubeur na biso pona ba visibilité kaka. Comment expliquer mutu lokola de Bordeaux akende koloba na micro ya ba na soki noli tambu. Koffi aza musicien asila énergie atabino moko et puis alekisi yango asali pe émission abimisi yango atepe ke kunani de Bordeaux azo a clasher Koffi congolais mutu aza o créer ba base ya bopona ko ya ko diminuer monument ya musique ya Congo enani patrimoine une légende nde mutu aza mutu de Bordeaux aza légende te aza monument ya libanda aza ko ya ko clasher mais baza ko pesa e espace aya ko clasher nde ko na bango na chaîne na bango. Et puis tu as koloba ke ba angolais baza ko menacer biso ba zambier ba menacer biso pendant que biso moko toza ko se menacer biso moko toza ko mikitisa au lieu aptu nananu de Bordeaux. Est-ce que de Bordeaux na palmarès na ye asala nini oyo eleki Koffi soit asala nini oyo eleki fali atsoki okoleka soki par exemple de Bordeaux ya kende koleka fali ndenga lobaki dans le futur. Mais na minute choyo, parce que musique est pour na présent. Okoyako leka muto déjà se aza anini asia kitisi minduki. Okoyako kusala ne compétition nenge nini. Neti lelo musicien ayako lobake ye ale akoyako sala compétition na Koffi Olomide. Eko simbate Koffi asala tana ye akomi deja aza muto yo na palmarès ya Koffi na ba musicien nyoso o baza kolobaloba. Ata mutu moko te akoma na mwati ya Koffi. Kote nombre ya balobom vandi. Banzembu oyo baza koloba ba chef d'œuvre na ekebite ke na Afrika otoza na batu ya bo ya loko balto loko la Koffi. Koffi aza génie, Koffi aza musicien moko complet. Mais baza kofinga ye na chaîne na biso moko, biso ba congolais. Mutu ya libanda aza koya afingi biso na chaîne to sepeli pe to lakisi yango ba communauté na biso. Biloka bolia ko bloquer yango boaki yango libanda mais baza ko lakisa biso ke baza ko manke biso na chaîne na biso moko ya ba congolais. Quel malheur peuple ya ndenge nini oyo peuple ya ndenge nini mutu lokola noli ayebi force parce que za interview oyebi force ya Koffi pourquoi o zanga kotuna question ya bwe kotuna yeso ki aza capable ya kosala makambo Koffi asali na kaka na génération olobiki aza na énergie lisusu te mais na énergie Koffi aza na ngo lelo. Je ne pense pas que ezana musicien à Côte d'Ivoire ou ya kokiko sala makambo ou Koffi azo sala. Na age na aza koloba asil énergie esilié. Aza ko tondi aza ko teka plus que mutu nyoso na Afrique na URN na teki si basale. Pe une semaine avant soki ezala ki sale wana penza eza ko sele wana falaki ezala. De Koffi a teka ki plein. Batu wenga ki basi ya kosomba batike na porte. Mais Congolais tellement que tolingi ba visibilité, Congolais tellement que tolingi ba nombre de vies, to komi ko sepela na bambongo ya YouTube, yeah. Mutelibanda ko ya ko finga biso, me bino moko kaka mukolo Zambia ko ya ko finga biso, bolo bate bo ya ko ganga te parce que bino moko boza fungo la porte, bozo fungo la porte ya batu ya libanda ba ya ko finga biso, bino kaka. Mutu to komi na point mususu alobi fali pou paza loko ba yebani bang azaka vedette chebiso aza libanda te soki de Bordeaux aza penza musicien wabiki aza musicien che bango combien de fois abeta pe abeta na prix ya combien par rapport ya fali o aza kobeta che bango fali aza kobeta pe chebiso aza kobeta na Congo avec plus de $500 ti billet
na char qui a sali yango. Mais na Côte d'Ivoire, ça ko beta même prix wana na Côte d'Ivoire. Ce qui ne se fait pas na ba musicien nyonso. Sika de Bordeaux za ko koka yango te. Na komanda ko ya ko sala yango, chebango azo beta yango, azo benga beta yango te. Fali azo beta ba $600 na Congo. Ake na Côte d'Ivoire a beti pe ya 1000. De Bordeaux chebango ya 100 azo ko kate. Na komanda ko ya ko beta ya 600. Toza la tabatu, toza la batu. Ba kesho ko tuna yango wana. Musique ba bloqué te soki ozabo ko beta na yo. Makambu oyo esalinga pasi. Makambu esalinga pena pasi na motema. Komona ete kaka biso ba kongole ne toza pena unité, tolingani te. Tokoma boy, soki ba journaliste o fali aza ko sepela na bangote, ba komi ko lukisa batu nyoso o bakoya ko fingisa ko fali pupa. Nani ba chronikere nyoso oyo fali aza ko s'interesse na bangote. Bango nyoso bazo sala mwa nyoso ba luka kaka batu oyo bako ya ko diminye fali. E koma na ngo boy. Na ba chronikere pe oyo baza ba nani funani fere azo lobisa te. Bako sala mwa nyoso pe bazwa batu oyo bako ya ko fingi sala ka fere. Chronikere na biso ekomi boy. Ekomi ya batu. Mutu na muta komi na pari na ye. Yango sika eri batu wazako leka kolobe la miziki. E komi pasi bo koprande batu. Paske kronikere azako ya na televizyo. Azolo ba makambu kaka. Soki eza ya bie mizisi o ya lalingaka. Akolobe la eka ondira komi attache de presse. Kaka pona kosepelisa ye. Swat pona kolukisa nombre de vi. Me nandenge ya kati ya ibi bieke. Awa nazako loba baire. Nazo sala ba mabe. Mutu lokola de Bordeaux kene vrema kolobe la penza fali. Na kofi na niveau wana bien que azolo bake c'est fali qui fait la fierté de la musique africaine la musique congolaise alobi ferité alobi nosbité alobi nanité alobi a fali yaza mutalibanda yebi déjà azo ayebi sango ya fali ayebi qui est fali mais aza ko attaquer parce que yepe azo linga yokana to sito yebi yango azo linga pe ayebana mais era ko yako sala ba interview boy na chaîne na biso ya ba congolais wana nde ba kendeke musika soki sala ka makambo boy soki aloba ka makambo penda na ba réseaux sociaux ya libanda engake le ka penda na ngo normal po na clash mais yako clasher biso na chaîne na biso ya ba congolais ayako kitisa penda fali faire go ona ni kofiolo mide na chaîne ya ba congolais akitisi fali na chaîne ya ba congolais metozo beta maboko omona ba commentaire kaka ba commentaire ba ivoirien ekozala toujours ya ko soutenir mutu na bango biso telema ke soko linga ka falite oko supporter le de Bordeaux parce que olinga ka fali o sepela na falite pendant que na makambu ya boye tozana no ba congolais. Na makambu ya boy ifona no ko se soutenir biso ba congolais na kati ndesika obandi ko cholo bia longwa kuna mais na makambu ya boy e comme tu alibanda je ne passe pas que za idée malamu eza idée ya bien ko banda ko critiquer batu boy ko banda ko critiquer batu boy na chaîne na biso batu nyoso baza ko mone la biso mutu nyoso ba soda ba pays étranger bazo mone la biso na ba musicien pays étranger ba komi ko mone la biso sika biso toko mone la nani. Biso ba kongole toko banda kumone la nani. Paske makambu nyoso ekomi koleke la biso. Toza su na pouvoir ete. Makambu nyoso batu ya libanda ne baza ko jere biso. Eza la na miziki. Mutu ya libanda abanda koleka penza komanke batu na biso na chene na biso propre. Kele maler, kele peple. Biso toza batu oyo. Ngana za kofi ya nani. Openda walo baka kofi ya nani. Mutu oya. Mutu ya oniwa aza kupenda kotele melamboka. Sika nga naza ya ya Kongo. Naza ko defendre ba valer nyoso ya ba Kongole. Naza la na ba abone. Naza la na ba abone te. Po nga na ko defendre nano peple Kongole. Me ba tuye bele baza wa po na kulukisa ba nombre de vi. Eri boza ko mwona biloko abo. Soki boza penda ba patriotiki. Ba Kongole boza ba patriotiki. Eza biloka ko sabote, eza biloka ko tala te. Paske oko linga jamais okende ko tala, omona bolumbu yande ko na yo. Oko linga jamais okende ko yoka, mutu aba na kufingila yo papa mutu alibanda. Me oza ko sepela nango. Kofi olomide na makambo asala, na makambo aza ko sala. Ifalaki to refleshir nanu, bato baza, era lobaki ke, energy na esila. Mutu aza ko beta basa, aza ko misalaka banzembu, na debodo na miziki ya kofi obi ya selfie kaka, nzembu ya selfie. Est-ce que de Bordeaux ko kiko sala biloko ya boy selfie e beta mi mboka mubimba kaka selfie
papa mobimba bota la bande ndenge ba mariage ba basakani na banzembo wana me mutu oyo azana gazete azoya azoza audace ya kokota na chaîne na biso abanda kufingila biso ba légende ya boye fali akoma icône tolinga tolinga te fali aza ko représenter mboka na biso koleka équipe nationale akomi ko beta ba concert na ye koleka kutu Weranson bota la ba concert Weranson akomi ko beta mikoloyo bota la podium na ye bota eska podium na fali pupa mikoloyo fali podre azima kambunyoso azina koyemba mikoloyo azina podium fali abimale abima meilleur chanteur na ba 2003 di meilleur chanteur na Congo musicien yo zalaki wana me ba poni fali meilleur musicien meilleur chanteur c'est que ayebi koyemba ayebi koyemba ayebi koyemba donc ye azako continuer depuis bata wana ba succès fali pou pa zako sala ti lelo donc azamu to azako représenter Congo azaka ka daserite ayebi pe na koyemba lelo so to zako lobela musique na biso na ndenge ya Congo eza kufi eza inosbi fe ino fe regola za azo aza wana tozana erichota na bia ina mianji mi demo na ye, e fali aza wana, toko bosa na jamais prouesse ya fali, toko bosa na jamais grandeur ya fali. Yango mutu nyoso alibanda, ba aza komenase kaka miziki na biso na kombo ya fali, paske apar fali, ba komenase miziki na biso na kombo ya nani. Soki na lobi boye lisusu, osila uzako lukisa ba visibilite, nazana posa visibilite te, oye azako talanga ekoki deja, boza la 3, boza la 4, mena logik, fali mutu azako domine mikoloyo. Fefe la utiko bimisa nzembo ya piroman, kie in tre bel chason, sali ba deja nombre de vi 1 million na 3 semen, nzembo ya sante ya fali, eza ya kala ya 2000 soki 20 na december wana, ekokisi nano emiote ekomi deja polemiki yango sika eri ba fali ya kobimisa soki eleke beti emiona 3 jours je pense ke kozala sou polemiki munene na ozela paske nzoto ya fali eza koya totala nenge kozala mengai na sipotala nanga feri paske nalingaka rumba na sipilaka na barumba fali aena sisteme na ya sika o ifoto sadapte nango banzembo ya sika malgre cela toza usepila na banzembo neti amore wiche merveza banzembo ezabie ezobeta olingo tolinga te ezobeta enku toza kusepela nango me entourage na ya faline na za kusepela nango faso ase entouré na batu oyo baza kupe bakisela ye implis na karere na ye yango na za kusepela même chose na bakofi eloko za oboma ba generation wenge eza entourage na bango eza na ki professionnalisme te soki omoni mutu lokola fere ozui JDT, ozui vient de la forêt pe makamune et ke déjà na so tali lelo makambaza ko sala na makambasala ki la fois passé ozomona ke vraiment il y a quelque chose qui ne va pas jibe kolobata comme musicien anniversaire ye makamune ka anniversaire donc na musique na minicho bato baza ko chapoter musique na biso ya Congo eza quartier latin. Soki balo bat mikolo baza ko lobela kofi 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 kote musupe toza koyoka fali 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 aboire ou a laisser me verte ko tika la ka verite bye.